Bonjour, bonsoir la famille. J'espère que vous allez bien. Voilà la famille de l'on a yelbino recette ya pondu ya limbondo bacha makaya bakisangani nambisi ya kokauka. Voilà la famille pour la recette na biso toza na besoin ya pondu na biso. Pondu na nga 1 kilo. Voilà, toza na makaya na biso ya kisangani déjà na longola ki yango mungwa. Toza na mafuta mbila na biso. Toza na mungwa soki toza nango besoin. Toza na besoin ya bicarbonate na biso, of course tozo sala pondu ya limbondo. Et toza na mbisa okaka na biso ya mungusu osaleli mbisa okaka ya choix na yo. Et voilà, awa toza na assaisonnement na biso ya blessing flavor ya légumes. Numéro eza likolo ya écran pour na passer ba commande to postaka partout. Voilà. Et awa toza na demi aubergine, na osala na aubergine mingi te. Awa naza besoin ya poireau nanga et poivron et puis naza na litungu nanga moko ya munene, naza na ba ail nanga, naza na dimbu ma pilipili nanga, malheureusement ya vert ezate, na sala ya rouge. Toza na ndembi et puis toza na poireau na biso. Voilà la famille a to bandi recette na biso. Nzungu nanga ya wana na tie mwa mai mukie comme botomona. Voilà. Awa toza na besoin ya bicarbonate na biso. Lutu nanga yango oyo ya mukie oyo nazo salela. Voilà. Nazwi ndenge bomoni wana na tondi so makasi te, mais tondi na tie ndambu na mai nanga na baloli. Après na yozwa pondu nanga na lobe bien pondu nanga eza 1 kilo. Voilà. Toye kotia pondu na biso. Awa toza na aubergine na biso. Donc voilà, pondu limbondo eza non vraiment mutu pasté comme na lambi pe pondu ya normal pour na bana po ba olia limbondo te. Donc voilà, na ekozwa ndembi nanga na tie, c'est pour cela ndambo wana etikala ki on a salé long pondu limbondo. Na ekozwa matungulu na ngai, donc litungulu moko ya munene, mais tiens selon quantité ya biloko na yo, to ekozwa poivron na biso moko ya vert to kata ki yango, to ekozwa pe poireau na biso to tie. Voilà, biloko nyonso ko dépendre de la quantité ya pondu na yo. To ye kozwa susu bicarbonate na biso. Voilà. To susu lutu boye, eza nango ya kotonda makasi te, to ye kotia. Pondu, faut pas so eleki bicarbonate goût ebebaka. So pe zangi pondu ekobima bien te. Donc pondu no alimbondo ekorate. Voilà, après avoir kotia bongo bilo nyonso wana tulakisi na bandi ko balola ngo po esangana bien pondu na biloko nanga nyonso ezwa bicarbonate na ekobakisa mai. Donc mai pe faut kotia ngo vraiment kosala attention na mai ozotia mai eleka te. Voilà na yo bakisa su ndambo po pondu alimbondo so ochango mai ebele ekoleka ekobima bien te ekoma mai. Voilà, na bosanaki kotia ai wana na tie déjà pondu nanga na plaque. Na ekozwa ai nanga bambuma ya ai nanga na bandi kofina. Nazo fina bambuma ai nanga. Comme tozo mona wana. Donc c'est ça nde na lobaki ota la quantité ya pondu na yo et puis nde okoyeba ko déterminer ba quantité ya ba ingrédients. Voilà, toujours continuer na ko fina ai na biso. Voilà. Toche ai na biso, toko balola ngo pe. Toko balola pondu limbondo eza kwa pondu normal te oyo olobaki o so na baloli yango ebima sola mbesu non. Ebima sola mbesu te pondu limbondo okoki na yo ko balola. Même si tango ebandi na ngo kotoka, okobanda obalola yango po biloko nyonso esangana. Voilà, nga na finiki yango te awa biloko na biso ebandi kotoka. Na finiki pondu na nga ya limbondo te. Voilà, awa na bandi kokalinga makayabu nanga na okalinga ngo kaka mwa mukie. Donc c'est très important nga na finikaka pondu ya limbondo te na finikaka légumes verts te. So na olamba pondu ya limbondo na olamba légumes verts na finika yango te bande tina suka na tika yango polele. Voilà, awa penza pondu na biso etoki tozo balola.
Voilà. Et puis na préférera kokata biloko nyonso o na olamba na ponda limbondo parce que elembaka nango. Elembaka ebungaka nango. So namona so na niki ekomaka ebikoma su poto. Voilà, mais ça dépend ya mutu na mutu. Tozo balula biloko na biso nyonso o to tiaki na pondu na biso. Voilà. To baloli. Toye kozwa pondu na toye kozwa mbisi na biso ya kokauka. Totie nde nalobaki salela mbisi ya shwa na yo. Voilà, na longoli mwa mikuwa o na moni eleki wana. Voilà, après na yo kozwa makayabi na biso o pe tokalingaki toye kotia. Voilà, totie tokobanda kodindisa ngo ponda limbondo ewumelaka te. Ponda limbondo ekosala te o 1 heure de temps na moto ezotoka non. Ponda limbondo eza babiloka 40-45 minutes ebele nango. Tozo dindisa po biloko nyonso ezwa temps ya kotoka. Voilà. Tozo dindisa bongo bomoni mai nanga ekoki très bien. Kaka ba mesure ya mai wana o bomona na tiaki na bakisaki lisusu te. Parce que ponda limbondo voilà a toye kozwa assaisonnement na biso ya blessing flavor ya légumes comme na précisaki numéro eza likolo ya écran pour na ko passer ba commande. Voilà, to postera partout. Voilà. Donc c'est ça. Soki otie mai ebele omona ki pondu ekobima mai. Voilà, tozo ningisa. Toningisi biloko na biso, assaisonnement na biso ekota bien. Voilà. Toningisi. Après kotia bongo biloko nyonso je crois bien bolanda bien toye kozwa dembuma pilipili na biso totie nde nalobaki il fallait qu'il na salela ya vert mais tellement ya vert ezate na saleli kaka ya rouge mais pimbo ya pilipili ya vert pinza na ponda limbondo esaka vraiment kitoko makasi so oza nango de préférence au salela ngo. Voilà, wana toye tozongi lisusu toye tobaloli vraiment biloko na biso. Tobaloli biloko na biso bien. Tobaloli. Et voilà, awa sikoyo tokitisi pondu na biso to retira ngo na plaque. To tiango na se na plaque oyo eza moto te. Voilà, vapeur ezo sala na olinga bomona vraiment bien. Na miki siko munga pona na tala so munga nange koki ou soit na bakisa mais na moni munga nanga eza vraiment ya kokoka bien. Bomoni biloko nyonso na tiaki ebungi nango. Ba matungulu et tout ebungi nango. Voilà. Awa sikoyo na ozwa mafuta mbila nanga nazotia. Pondu limbondo toujours kotia yango soki olongoli pondu na yo deja na moto. Kotia mafuta mbila te na pondu limbondo tango pondu na yo eza na réchaud ezotoka ou soit na plaque à moto. Il faut kolongola. Voilà. Il faut kolongola mais ça dépend ya mutu na mutu mususu alobo ya linga bon te mais ndenge ngana yebi vraiment pondu limbondo il faut kolongola ngo na réchaud kolongola pe na plaque ya moto après otie mafuta na yo. Voilà. Tant on a tie ba mafuta na ngana monki mafuta na nge koki na ko balola ngo vraiment très bien et sangana bien. Onde na tie mafuta na ngana mbila boye e kozonga lisusu na moto te. Voilà. Voilà la famille, résultat ya pondu na biso ya limbondo yango eza simple et facile pour na ko réaliser. Okoyoka no te o sola mafuta mambila ya mubesu koyoka ngote. Voilà la famille, so bo sepe na vidéo, aimez, commentez, partagez. So pesa mbano ya liboso ko bo santé ko s'abonner, ko activer cloche de notification pour permettre kayo ozwa kabelema na biso nyonso ya sika tango ekoti. Voilà la famille, ba assaisonnement est toujours disponible. Commande na numéro na biso obozo mona wana nzambe na lola apambla bino tokute na mbaya sima. Bye.